balekin a recyclage té basali musala wana té ba lokoti lokoti bango ba té bango comme des général par ci par là na kongo na biso to revivre kaka boye o ya kim sali ba pajero na ba fusan trafic azom sa na kongo po pa na ba se retrouver mais ça c'est comme ça manière nyos ba zo sala e ko lega na ngote po musala exacte c'est toi ngo kudu te zo sala marara pourquoi pas alors état de cause sur la matière mon Félix alors là batata mi bimbana na Rwanda na Rwanda na Rwanda ayena bango ba ko prendre en selé ay ko felé mais mboko na se ntoko maka ba Rwanda na ba Rwanda mais on y a biso bazo ba lo kakawa bazo ba lo est batikali nani est-ce que président de la république a su pouvoir pas même 3 ans ba matambozo le kana mboka so landela yango tena gouvernement na FMA ba peuple congolais to comme banani en tout cas c'est regrettable. Est-ce que na kata Kinshasa na vina sa Kinshasa ministre intérieur azate bichemo ba kongolo te dalia chaque état de droit il faut ba 49 Félix Mutelbosho na simi minduki azana sima colonel suko mutu akobanga ndenge nini kwa kotela mutu na ndako akata ye machete au moment ye moko policier azana sima kununa aite ba machete bazo bomana suko to kende wapi biso to zana posta ambassadeur ya Rwanda. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir. Réaco News, la chaîne qui vous informe en temps réel. Balandia Réaco, Boye Imalamu, na émission l'invité à Mokolo Mwalelo, Kope Sabino Basango, et Zalimbela et Bisoto Zoua. Awa na Réaco News, désormais, Toro Bandako Lobisa Bakinoa, Bakinoa Balobi, Boyo Kabaï Kongomani, Bakolo Banini, par rapport à Maï Mazali Kolekana, Lelo Toro Tambusa, Micro Nabiso, Ponako Lobisa Bakongomani sur l'affaire Kuluna, insécurité et Tondani na Kinshasa, Bazali ko kidnappé Bandeko Nabiso, Bakokota ti na kati ya ba hôpitaux tala bandeko balandi pona ko violer ba infirmière likambo wana ezali likambo ya pasi et to kotika te elekana te bandeko balandi to si bino bolanda olenge kan to tambusa ki micro ya Réaco po te to zwa makanisi ya ba ikongo par rapport na yango suivi ndeko mbote na yo mbote tantine di kuluna bakotela ki bandeko na biso na kati ya hôpital moko na Kisenso bazala ki 10 kay bakanka ba violer bande konabiso ba infirmière ce que ça na message europé ça orolobani en tout cas c'est regrettable pour namboka na biso RDC insécurité commis plus toujours kana est du pays bazo violer ba crime et comme ici na carte à capitale et sika o l'état avant ça ba siège union sur l'état en tout cas c'est regrettable toujours kende wapi to utiop toujours kende wapi est-ce que na carte à Kinshasa na ville na Kinshasa ministre intérieur azate ministre de la provincial azate vraiment mboke komi bwene sécurité tout bat ba komi ko kufa lelo wa wa lobby toyoki na Kisenso kuna na hôpital tozo ka ba violer ba minganga mi balé ba yibi ba bébé na hôpital vraiment na Congo na biso to revivre kaka boye vraiment ba kambi na biso ya mboka ba zo mona sécurité zo le kana mboka na biso te est-ce que président de la république a su pouvoir pas même 3 ans ba makambozo le kana mboka zo landela yango tena gouvernement na vraiment ba peuple congolais to comme banani na mboka o to vivre kaka boy vraiment to zo beta cette na ba condamnation ya mboka ba tal insécurité zo le kana ville ya Kinshasa et ça sur normal te ba kuluna ba komi ko kote la batina bandaku ko buka même ba mire ya ndaku ko buka ko violer ba mama ko botola ko zo ki sa est-ce que to vivre pena bwe na kati ya RDC en tout cas to zo senga ba tuna biso ba kondi ya mboka ba tal biso li kamboyo merci beaucoup ndeko mbote na yo mbote mama. Vous avez un message à Opesa par rapport à l'insécurité ndenge et commis dans la ville province à Kinshasa. Merci ma pour la parole. Insécurité dans la ville à Kinshasa. Biso tolobango to pesa minga ba konya mboka ba tor. Pourquoi? Donc mboka Kinshasa ba jeune beso mo lelo ba telenga ba baba. Domen ki amisa musa les até. Pourquoi mboka a reçu pouvoir to sepela que non ma sa ba ba to pas sepela. Mais lelo si ko commis autrement. Donc to mango maman est que nene mususu. Donc on sait en même temps mboka atay la kuluna ceux qui que ba emploi ezali.
jeune à ressentir la couleur naté, à relucalia. Toi c'est pas un mot cabater la bise moi bise mal en pensant. Toi mal autant mal bien pensant mais ça toi toi le bagarre que non. Mon cousin moka aye bamoye au kambamoka pour couleur na esila. Mbote na onde. Mbote maman. Vous avez un message à Kobaxa. Oui, nous avons un message à Kobaxa. Et à que peuple. Bon, ndenge bande ko bauti o lobake no. Kuluna e komi makasi na mbok. Biso to yebike kuluna tango ya kala ezalaka. Bao to banai ko benga basasin. Batu ya minene ba osala makamba modelo wana. Mais na moment o e komi na biso ba jeune ya mikie mikie. To komi ko sala misala na so to komi ko sala yango faut que ya biso ba gente faut que ezali ya ba konji na biso lokola bisika o ba gene bele ba banai ko sala bisika nyonso na ba loki ba gene ba banai ko sala ba komi libanda jena mesala ko simba mbongo abimi ateki azimbongo abimi asali bo azimbongo me moye ba gene ba jolisi ba mbongo wana ezate alors jena linga souffrance te tindongo monye komi na niveau jena fois sala o motema na lingi po azwa mbongo Moussala Moussa au stade les athées Moussala Tikalikaka Yakuluna autorisation ou qui est pas ya chef de l'État. Pour na autorisation ou sin de pas chef de l'État. Eza bongo. Pour le binini. Aza raison. Parce que Kuluna est passé Félix Azagi Kuluna et yaba Kuluna Tomboki Félix na Kabila même genre. Parce que tant papa Laurent Désiré Kabila Zalaki Kuluna Zalaki était mais vie sociale est un terrain. Alors Kabila c'était Kuluna, Félix c'était Kuluna. Toi c'est un papa Muzituna, papa Faulu. Pouvoir réserve, bah on doit jouer avec Félix c'était. Alors papa Muzitu tout temps Zalaki dollar Zalaki a coquita. J'ai un assa Kuluna t'es. Mais le lot tant Félix à Kota Matama en Kota Mboke Beba. D'après un appel, au fin à tes parents. Tout va clair, tout va être clair. Maman, au moins le nom de madame le journaliste. Le nom de la tête de M. Félix Nandjela, tu vas te avant de dire, tu es jeune Congolais déjà, ma talité est déjà bébé. Et bébé déjà, tu as un moral, moral, ma bête déjà. État de droit en Koutou, et je suis à la Marara. Alors, état de droit, je suis à la Marara. Il y a mon Félix. Alors, on a ma tata mi bimbana, na Rouen. Na Rwanda, aye na bango ba zo fana na sele, aye ba ofele. Mais mboka na biso ntoko maka ba Rwanda na ba Rwanda. Biso mo ba Congo le tozali awa. Chaque état de droit, il faut ba 49 Félix Mutelboso. Merci beaucoup. Tosi sa to moni mbule ko déranger, oui. Alingi na pesa message moko. Parce que problème za wa biso ba Congolais loko esala biso passe numéro 1 ane à la police nan 1 aza Rwandais. Aza Congolete. Parce que l'instruction wana azozo e pa ya chef na Kabila. Lokola aza Rwandais, akoza na posa ya ba Congolete ba Congolais, ba kosala mabe oyo e koko yat. Alors, yango wana message na nga eza wana balongo lande Rwandais. Komba wana failu azo sala ya ba Rwandais balongo na mboko oyo. Parce que batikali bafana ya Kabila. Biso ba Congolete za pour failu, failu asala lit pour na peuple, mais ngambo ya Kabila bazo continue toujours na fanatisme ya Kabila ba soda ba Rwandais ba na baluba ba landi fanatisme bazo ye ba tema ka mundenge zole ka fanatisme baluba pe ba bande ko na biso ba Congolais oui baza bande ko na biso me bazo ye be lokote baluba ba uti mboka bazo ye ba makamundenge zole ka te osunga bango po ba yeba mbote na onde oh mbote mama na lingina lo baboye kuluna na mboko pwesi les amo jamuke il faut ni il faut bah gouvernement congolais appliquer méthode l'état tant mazui likansi akoboma bakuluna bazui opération likofi bache gouvernement angolais abeta kamutu masasi na nzoto batu ya droit de l'homme batelemi tango bakokanga bango bakoboma bango o droit de l'homme suko bato bango bazo violer bato bazo kata ba machette baza banyama donc kuluna ezo sila te po parce que bazo bakuluna bazo sala kuluna na bango en complicité na ba policier un policier o ya simbi minduki azana sima kulunel suko mutu akobanga ndenge nini po akotela mutu na ndako akata ye machette au moment ye moko policier azana sima kuluna message ngala sakira ngo oyo bango bazo kata seke to za banyama mbote nayo nazo kamwa mingi po na serio yo président omona ikazalaki dynamique ezalaki mubutu mubutu bitumba 80 jours alata ka teni alati teni tiye moko akei abundi pe bitumba wana baye kozongo
Mais le président Bazo Kota, Bazo Koufa, Bazo Lata Tenite, Bazo Lata Tenite, Bazo Wele Kisasa, Kisasa, Bazo Bazoaki Indépendance, Bazo Aki Bamaleta Bilamba, Bango Bakok, Bazo Aki Bamaleti, Yambongo, mais Bao Yabiso Bazo Aki Mabele, si vous Batiki Mbongo, Bakomo Ya Wele Kara Mabele, mais Kunana Estibitumbezo Lek, vraiment Zo Kam Sangaming. Et puis, na série wana ba papa Titi Bazalaki Mubutu ayeko teka biso 150 compagnie awa a même in exil siko e bana awa bazo telenga na misale ezate me présent zo kota projet malamu ezate me zo kam sabiso pe ba papa ne to zalawa basala tupo mubule sila bazong sa bezin wana mubutu a memari memari memaki o ya kimsaki ba pajero na ba fuzan trafic azong sa na kongo po bana ba se retrouver mais ça c'est comme ça manière nyos bazo sala e ko leka na ngote po sala ezate bana souffrance yango na zari na besoin au long présent mubuta za ko lata teni kamanyon la keiti na est na ba papa kabila le père mayele me o ya biso bazo baluka kakawa bazo baluka est batikeli nani. Merci beaucoup, Tenayo. Bote mama. Tozolo bela insécurité na ville province ya Kinshasa, bana na biso baleki na biso kulu na eko mata seko mata, lelo moyen ko mata sou ba taxi catch na butu ezate komiti ba 17h. Enlèvement ba oya ka boire ka boire ka bande ko na biso ya basi, bato ebele ba kozala victime na likambwana. Yo ko lobani mpo na likambwana. Mama journaliste, na lobi boy. Mboka na biso etongi ba Rwanda ba tongi ba bazo sala makambo wana biso tozana posa ba Rwanda oyo nyonso na kati ya Congo toboyi to boma bango na maboko ndenge to bomaka bazonga na mboka na bango batika biso na biso na bana na biso ya mibali bana na biso bateka ta ba sachet bateka ta mai to vivre na minicho na zo yevisa na ngamu ya Kingasani kulune zo bunda na siko yo mwaete ba machete bazo bomana siko to kokende wapi biso tozana posa ambassadeur ya Rwanda azwa batu na ye ba kende ba Rwanda nyonso ba tike la biso Congo donc kulune esala mapona ba Rwanda pona ba Rwanda ezande bango bazo tambola na ba moto na ba keti soko bazuyo na keti tala na keti wana manduke tonji na kata kechi wana ko viole bana basi ba Rwanda ba kende soto tikali kongolais na kongolais ba kamwane ko zalate makamwane zalate tozana posa ambassadeur ya Rwanda zo bantu na ye ba kende pardon mama journaliste ba tika biso na kacha Congo biso na biso ba kongolais weza mboka Congo eza mboka Rwanda te po ba ya ko konza biso to komi ba wumbu tala ndenge na zo tambola na mwana boye nazo kende ba marche na mwana ba yibi biso bokonzi to soufrika boy nga na kelana na parler du peuple na bananga na kelana na parler du peuple na bananga po kolie zate to lia ka tena so to sisi renywa na ke lo kota ba desha ba mbala to banji kolia lokola bangulu ba Rwanda ba kende ba tikila biso mboka na biso. Merci beaucoup ongo baksali bona lina baksaboya question na ngai ezali boy muto a viole mama na yo okobenge papa te ba konja mboka bango moko bazo violer concession ya mboka est-ce que vena bazo sala malamu to bazo sala mabe omoni eloko ezawa na ezo pesa biso passe pe ezo pesa biso son nzala oyo atandenge bazo yemba ngona ba micro nzala o nzala ekosila na boete ekosila na misala kuluna wana batu bakoti siango eza ba Rwanda eza ba kongolete po bango kuna ba mesana kokata ba kingwa batu pe mitu ya batu biswa wana seria mubutu kuluna tomona ki angote mutu akata muninga mutu me na seria kabila fils ekoti makasi. Merci ekoti pena bande ko balandi to roliki ate mbula etungisi biso mwa mke papa to ozala obligé ke to kata pote to batela ba materiel 1 minute ka rapport pa ko signaler na bon merci mingi na sepeli na parole nengo pe singai insécurité awa ekoti parce que gouvernement d'abord batu ya che bango comme ba commandant ya ba la police ba nini ce sont des aventuriers balekin a recyclage té basali musala wana té balokoti lokoti bango baché bango comme des général par ci par là nazali autochtone mwana ya ozone na botami na ngalé mana koli wana na ye a wana ni 90 mais insécurité wana za la kité to bandai ko tambola wa même 2h du matin na kozonga na njili na koya otala tante nangawa to za la ki bien ba chef fo baché bango ndé bazali irréglé fo ba ke na recyclage po mboka emeka kobonga matondo mingi. Réaco News à vous informer, c'est notre devoir.
Réaco News, la chaîne qui vous informe à temps réel.